Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Matikutira TV et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Merci. Bonjour, bonjour, bonjour à tous et bon tenabino nous, bien. TV bien. Nangulunan Zambe, mobateli mosungi tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe alola pambola bino ba abonner nyo so la famille de Matikoutir TV. Nzamba pambola bino vraiment nako continuer ko aimer ko partager nako apprendre. Toujours mosalama boko on apprend tous les jours. Merci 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 oza toujours salalelo model obumoniana et ça lui fera ma future ample et sa future manque bien tout ce qui on bat plus avec machin volant donc voilà tous ce ensemble ensemble nabino et puis à tout au ensemble et finition ensemble tout comme on a dit que combien dit ni ni et voilà tout bon du coup qu'à premièrement il faut que la modèle naioya et l'amba et son dit n oyo anga eza banjete matekiti ematekiti donc voila sisa yango siko nde tokobanda kosala voila otanda elamba nayo na nsima malamu so, kotande elamba na nsima malamu nde ekopermetre ero kobalola yango ekomi nsima mabe après okati okoki kokatona na nsima malamu soki okotia bagre te mais sok otia bacré okoki kokata yango na nsima mabe parceke na cré ekoki kobebisa elamba na yo sirtou so eza babilamba mo boye eza suki nde nini ekoki kobebisa ngo awa na kati boye mpona zwa bandao mba moko mesure eza futire ample tokokata yango directement na 4atre partie do na devan eza même mesure epuis ndenge moko ekokota et etereti te e et vala voilà, vala voilà, na tandi elamba oyo eza quatre partie po eza liboso na nsima do na devan yango natandi ao na quatre partie apres okozwa longer eza 60 cmt 60a ndenge tolobaka s0 molai nango s0 ctmtr donc ozwi 70 cmtr oyo okolongola 13 ctmtr 13 ctmtr e ekozongana maboko donc fo calcule sikoyo 60 Uh, moins 13 cenmètre vla voilà. après o trace wana obomo na pese naso trace wana eza place longeresbandi awa ah, eza plie par 4t eh, parceke ezali ya do na dévan tokokata yango mbala moko longer eza sd0obalobaka 60... 70 uh, ba, elargere nango na monene nango ndenge eza wana lokola ekokota baplu nazwi yango na 52 monene nango nyonso wana apres awa sikoyo nalongoli 4 cmtre mpo nakita mache nakata manshir afat moni 13 cmètre nalobi fo longola yango wana Donc, il y a un voilà. Après 13 cm, on appelle ce nôti na 32. On tracer. Après au ça règle na yo. On trace On tracer place na, tu règles Et voilà, après e cousin na ke au katana yo. Awa sikoyo. ndeu com kata vola siko plesana moi na difise wana ifo difise yango parceke ezalaki plier komça awa tontokata siko maboko nalei nakata maboko na ngo maboko na ngo ekozala pli na likolo te ekozala kaka sanple apres avala tokokata susu volan awa natandi elamba na 4atre partie na mpo nakata maboko nyonso mibale nzela moko vala siko nakozwa partie nanga ya elamba nakocalke likolo donk siko ozwi maboko oyo komona ngo eza 4atre partie donk siko nazwi oyo mpona calke yango longere ya maboko nyonso eza 50 ozwi oyo parti nazokata wana ozwi yango na 25 apres okozwa susu vola okati yango na 25 voila siko nazwi oyo mpona calke voila nazwi na calke yango nakozwa 13 cmt voilà nos os valeur en nos os va peu et la épaule l épaule a vingt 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 centimètres donc on a après on a calculé treize centimètres plus notre qu'on permet nous un peu de rond on a fait de la Puis on après on a fait te maboko ekotela après na kocalcule place ya volin ekokota na 20 centmètre ma ekotye de centmètre po valeur couture ende otrace boye apres so osisi kotrace boye okati na yo okati na yo yango apre tokati sikoyo oyo ezali vola vola sikoyo yango maboko tokati bomondi ekobima po tokotia bapli baplui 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 e tokotia baplui wana ekosala bien nano kutu totongi te ma ezosala deja bajare alor na nse si, ya maboko tokoang tokotiango oyo ezali ya uh, volin volin na biso na se ezala mpenda volin moko ya mwa evase yamo epanjana po esala bien ay tokotia ango esala bien esala mpenza kitoku makasi donc vla siko awa tokomi na etape ya kokata oyo ezali vola na biso vola ifo calicile ya na su wana na se ya maboko epesa ocambia nde tokaliculeki eza vin eza vin na se wana siko yango tokozongisa wana na vin wana mai na vola oyo toka taona souforme ya celestone nakobakisa oyo ezali y valer yacouture te parceke ezali selestone efongamaka yango moko donc ofil ya mesere mosus ozotonga bo omona ezobendana donc ilfot faire attention sokokatin eti celestone na yo po pose yango bie na decoupe eloko moko abongo ifout osala vama attention parceque selestone ndengo otiango na soufarme voilà. ah, si, oyo ya flar nimporteqele ndengo okatelango ezaliya selestone na ran wana ebendanaka donc voila awa sikolo mesir na kozwa oyo ezali ya bani na biso ezali 25 centmètre tozwi yango na 27 po epesa biso babian y tokosala orle answte answite tozokata sikoyo oyo ezali volan natelemisi metre riba na nga ma azozwa ran wana ron wana na zocalcule yango par raport ya 2 centimètre oyo ezali na se ya maboko na se ya maboko wana tocalcule 2 centimètre nde nalobi kozwa kobakisa susu te obakisa d cmtr parceke omoni oyo eza tout-droit te ezali ansoko ozwi ran nayo boye apres okozwa longernger okozwa yango apartir ya place obandeli ran oyo voila apres ozwi lnger nazwi longere yango na 2ts parceke ekokota susu ourlé na ce tokotia yango biye te eloko moko te esalaka babien na ourlé nango ekozala simple ozwi longere nango ala osisi kozwa longere nyonso tou esali ran a tracé apres wana ifo bakisa un centmètre na se obakisa oka na se wana eh? oken ok, mosika te don na seka wana après otrace boye otrace na yo boye kokoma na likolo te ezalaka wana wala otrace awa suti na mopandi oyo okoma likolo wana te trace mwa liboso wana po esala rang wana ya bien omoni keto okiti lsusu ekita bien esala celestone ya kitoko apres okati okati yangookata yango ekokota doublire te partie kai ya likolo nde ekokota doublire oyo ekozala kaka maimai komsa <laughs> ezala kaka bongo ekota dblert esalaka celesone ya bien kituku kaka awa ah, sikoo na matina mashine na matina mashine mpona asala montage donc lairde montage yangoyo e tobandi kosala montage ekokota vigeline te na likolo wana koteya banda ozal nalakisa banda yango ekokota vigeline te oyo tobengaka termokla ekokota te sofkee na maboko ekokota kaka vigeline moke na likolo wana bomoni bandi oyo yango nazobalolelango ekokota vigeline te po esala bapli wana kitoko vwala voilà. aya sikoyo naswi parti na nga oyo ezali ya elamba partie moko nde kosenga nabanda kotonga ngo nakotonga yango kaka na na u centmetre apres nakosipreke nde nakobalola yango nakorepasse ekosala bien bomoni celestone yango oyo ekokota vola ya ngwana eza deja bien prépare kuna mpe maboko oyo na tie mpe deja doublir na koballa kaka likolo na kotonga un centimètre na tie vigelin mpenza ya ebele te mwaya Mo moke kaka mpo esala kilo apres aha suko nako onau centimètre wana a nakotonga 1n centimètre na sipreke na balusi yango na repase pike, na pikepikepike yango na bakuin kui kuin kwin to efanda bien donc voila e sikoy tobandi montage aya bolanda ndenge nazosala montage na biso donc onaprend tous les jours la famile nasengi bosa bone na, na matiutr tonaprend tous les jours mosala y maboko ekufaka te bandeko nazokontinue kopike kopike yango kaka na un centimetre apres nakosiprike yango azala ekosala bien ntango nakorepasse yango nyonso apres nakobanda osala sikoy baplu Oh, bon, yuana, er, nyo, osi, o bomoni wana eza baplui nakondo osala baplui air nyonso na kosilisa kopiqe apres na repasse yango awa ah, nasilisi kopike nasipriqe narepasse yango nasali propre na, na forme wana sikoyo nalingi na bando osala bapliplu plus wana e voila sikoyo ilfout oplie yango na an, en deux parti ozwi katikati oplie yango na d partie dabor après zi katikati e voila sikoyo nadizw bamaizir nakozwa yango t cmètre na largere na longere naketi nango na 8 cmr naketi bongo après nakobeta kouture donc bapli nyonso tou en tout ekozala se oyo nazwenana milie milie nango nabetina couture après nakozwa pandi wana mosusu kozala na tros plu donc ga ts plu na droite osi tr don ekosala biso nyonso tou ts tr na mipandi moko na katikati don neti oyo eza katikati après so kosisiboko oplie lisusu ndenge naplie lisusu boye apres nakosala ke nazwa lisusu trs centimetre don feke euh, ilfo faire ke po ozwa batros centimetre na yo mei er, ozobeta couture basinga emonana te basinga wana ifo ebombama na plui wana mosusu oyo eza likolo ebombamado nazwi trs centimetre awa na trace nazwi 8 cmtr na longer placi na kosukela na point darre ekozala 8 cmtre donc nazwiso plii ya mibale kande bomoni wana nazwi ale oyo ifo ematela singa oyo nga nakobetela na plui oyo ya ce donc ekomatela yango mpo singa emonana te esala donc okokontinue uh, okokontinue uh, kaka boye nde kaa nazosala okokontinue uh, uh, yango vraiment après oye uh, lisusu monde nazosala soki osilisi ozongi uh, otali uh, etceue eza dimansio moko apres otali uh, singa ebombami i oui, ebombami esenge emonani te après okobeta ok, lisusu mosusu donc eh, nakosa susu troisième nanga donc eh, trsième pli meis eza deième pli na kote ya gauche pli oyo oh, ya katikati ekozala kaka eyango moko apres ocontinue ok, bongo usqu cet va finir usqu'aceque tu va finir Tous les deux côtés à en fait et voilà, on déjà trois et puis déjà quatre. Hein, ma partie au sous sous y a quatre quatre. Voilà. Donc dans tout l'expression oupenda, ma limbe ma limbe pour te comprendre, dit que nous c'est là y a un

na parti ya gauche awa ah, siko parti ya droite esili okozongaka juste na katikati wana après ozwi mopandi wana mosusu ya gauche obaloli donc mopanji ya gashe siko ekobetamela na boye ekobetamela boye parce qe olanda ndenge ozali ndenge ozokende na millio nayo oyo ozwaki deja après voila obande kwasuivre ango kaka mesure wana donc ezala mesure moko vala obandi kolandalandalanda ka ndenge ezalaka jusqu'a seke okosemisango meseure peza kaka mesure moko eza mpenda mosala eza mpenda mosala kati ozosala bongo ozoplie <inaudible> mbala moko po ozozwa bamesere nyonso to mbala moko mbala moko parce que soko olobi ke obeta betabetabeta kaka po ozwa mesire omona ekokoka te donc na partie wana yanga mosusu ilfat ozala na 4trze centimètre nangambo osusu 14 centimtre ekoki koleka mokiye 15 15 esali mwa t0 ek okokanga esali etikali 28 u 26x kamsado sadepa ya kingo na yo ekozala ndengen ndenge okolingela ecee cliente no uyo moko esengi ezala décolete oubien ezala unpeu décolté ubie ezala pas décoleté donc enfat ilfaut omeseraka Mesir na mesire oyo nakataki nayebike ndenge nabeti bapli oyo nazwi yango na t centimètre t centimètre ekokokanga na bamesire oyo ezali ya lankolera après re okotia maboko na yo nde okokanga na deux centimètre ekosala propre ekosala bien donc eh, voila il fot okataka basinga na yo e voila bomoni yango yango esili bomo nde nabeti yango baplu okoki kolalisa yango na pandi ya gauche singa ekomonana te parseki eza deja bien calcule okoki mpe kolalisa yango na e na a mopandi ya droite singa mpe ekomonana te obien okoki kotelemisa yngo peka ezalaka etelema boye ekomonana mpe te obien okoki kotia babouton so soki bososo essouvenir tosala mpe modele mo boya boye totiakango babouton na baplipli plis wana e voila sikoy ar osidisi o repasse efandiso bien affaire après okozwa okangaba mipandi donc ozwi bapartie nyonso ya mibale ilifomona e aouti orepasse ango e ya elali edonkata yo yo moko kolinga esiki ezali telema oubie ezalimata donc sa depend modele yango eza vraiment dex sort okoki kolata yango telemisi boye kande nazotia ou oubien otiki yango elala oubien soki olingi obeti koutir wana likolo mpo elala meis ma jepréfere pas tnatia koutir likolo ekosilisa bote ya bapluis wana apres sikoy nazokanga nanga tous les de pandi na de mipandi nyonso nazokanga apres nakokotisa maboko maboko nalingi nakotisa nakotianano volan apres ya nakotia maboko meis nazokangana bapandi awa nazozanga na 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 kaka na de centimetre nakozango na de centimètre apres nakiti nanga vriment toudroit nakokita nanga mpenza toudroit kaka na de centimetre meis eza na fante eza na fante ya badi centimetre il faut calcule na se si, wana sok okombi na se si, otie fant eza vramant na fant vila nazocontinue awo eza na fant sok okombi na se si, wana ocalcule fant na yo nazwango na dix centimètre fant ekosuka wana ye wana osali na yo point darre osali point darre po kokanga so na mpand wanape mosusu susu e mesure e mesure okoki kosala ngo mpe na robe na fitie tai pe Memmejura. Memmejura. Ok, koko, ekobonga kitoko sikol siko ngo osango na future ta okosala ngo en decoup pafat ende ekosala kitoko liso makasi ama awa sikoyo mpe toosala sus fant ikokota susu fant awa evoila ekangami tous les dex côté mais ava nakanga koté ya bafant après natia ponte na se oyo abenga ourlé na kokotisa nano maboko maboko avo kotisa ngo il fauesré nazomezere so oyo ezali partie ya, ya sumashir pase ekokota bamaboko nyonso tour vola na so, nb na nazokoiffe so nanga kaka oyo eza badublire elekaki après na plie yango nde n dex partie nakozwa avan nakanga maboko place wana ilfo na mesre awa ah, nako mesre nakozwa yango kaka na dx centimètre ongonde nazwi dx cenmètre oyo ezali partie ya nzoto a pe nakozwa kaka na dx centimètre mei na se ah, si, wana ilfo na mesre natala soki ekokoka nga na volan na ngai na mesre na voilà, volan nayebikmso kokoka vla volan ekokani on nakokanga volan te nanko, a vola bongo parrapore ya centimetre nanga oyonatongi na partie ya likolo donc valevala elamba ezokena kosila apres osali boye okangisi boye okozwa oyo ezali kaka katikati ya maboko wana otie tieba tre tre tres ozwi volan o vola yango yo omoni vola yango oyo sikoy vola yango oyo il fo sikoyo ozwango okotisa ngo na, na partie ya likolo don okangisa ngo ekoma eloko moko okozwa kaka yango baloleango na nsima mabe oubien okotisingo na kati nga na preferera mingi okotisango na kati monde nazokotisa ngo nakotisingo boye nde nakoti sogoboezaso nsima malamu na sima malamu party o ezotalanga eza nsima mabe après ofacilité otongana toutentour nyonso mais avatonga toutentour nyonso ilfa otala etcee ekokana parceue nalobaki ke vola mosusu ebendanaka so eza partyeza baceleston ebendanaka okato na sou formea e, celeston ebendanaka don vola il fout otalaka e-ceqe ezokokana soki ezokokana te wana oza oblige okanga moko oyo eleki monene sikoyo soki volan eleki monene il fau fungola partie oyo ya maboko soki valeur ya couture ezali parceque volin ndenge ezaboeza deja bien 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 misere yanga pe eza bia mezere yango no nazopoze yango soki vola eleki monene okokanga oy ozalo biso okanga vla yango nalobi okoki kokanga oubien okoki kofungola partire ya likolo sadepan ya mezere ya mezere ya cliente na yo ti ozpetango bongo ozo arrange ozokoarrange ango directeme mais ça puis nous, ça la rôle parce que sur le bico ton bon papa pas et au ça l'a euh, moins et au ça l'a bien et au ça tout côté là c'est les Et on a volant on a olutijuana donc voilà toujours continuer. et en même temps aussi là et aussi là si cette vidéo tina sous qu'à s'il vous plaît la famille

msukuobenga nga apelms naza okipeo nna mosala eloko mokua bongo me soki otindi directemo ezali ke voisi na yo ekosala bien bomoni oyo volang ebimi kitoko ebimi mpanza na ye kitopo sikoyo apres okokotisana yo kokotisa na yo maboko na yo nyonso mibale volng ebimi trs kitoko smple ebimi mpenza bien na se wana tokotia na biso yongo kaka ezali ourle toboyi kokompliker yango na maambo ebeleebele ababiloko ebeleebele na kati donc kitoko na ngo eza volan eza maboko eza partie ya baplui wana devan e do banke vla kitoko na yngnd yangona couture couture fe ezala propre elamba mpe kobima propre makasi e vila vla vla elamba esili elamba na biso yango esili eomoni ango ebimi kitoko nde nabaki kosala ngo na robe nde kao bomoni maboko pe ndenge esupani esali mpe kitoko esali mpe bien bapli oyo okoki kolalisango boye na fero pas yango penda tres tres bien ekolala kandi elali boye obien otelemisi na yo dn eza na de fao okolalisa ngo obien otelemisi telemisi yango bomoni modele yango ebimi bien eza ya liputa moko okolata ngo na liputa moko ekoti liputa vomamwa mingi kande bomoni wana eza mpe mwa molai olai mpenza ya grave te kando tozwai bamesire mei bomoni pe maboko mpe evola vama esopani esali mpenza kitoko on aleisema ti ola tiango mpenza ke sava saasaasava okosalango mpe ya robe cour okosalango mpe ya robe blanc okosalango mpe ya tai deloka bomoni boye na maboko

Hello comme moi bon voilà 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 n'asseyez-vous n'abonnez-vous pour un koti quotidien la capture matin quotidien de télé un plus heureusement vraiment hello comme on touria vraiment n'asseyez-vous abonné causez n'attendez like et commentez partagé merci